bonsoir misher compatriote bandeko euh, na ngai information moko nauti kozwa vraiment ya vide fait yango nalingi na partage na bino euh, ilsemblerai ke réunion moko esalemaki na kinshasa mardi soir cestàdire avanthier e na réunion wana bamembre ya fcc bazalaki bato lokola batambwe mwamba a obeminaku nabami susu kamer rep a zalaki na reunion wana bon par combo na bango nios oba pesi ngate o kaga na ebi bango wana que bamisu suspe bazalaki mais c'est à vérifier alors na reunion on aba yokanaki et puis batali sa ki deja kamer que tamako kende na tribunal a zo manda donc ahiba ki amo et il semblerait que ces derniers temps zalaki kiko tambola zo lataba Chapelle et tout ça... Peut-être c'est par hasard... Peut-être qu'il y e a des bon C'est un caméléon... Hein? Donc euh, situation est très Alors réunion est terminée... Les caméras sont en train de se débrouiller... Les cambos sont en train de se débrouiller... Pour... Pour le président Félix... Pour le président Félix... C'est-à-dire que les azana sont en train de se débrouiller... pavillon 8... Il pavillon 8... Na ya makala eza lokola sale de ft dnc euh, bomonaki ye na téléhone na ye kuna télévizio eza okosola mwasi na yo e, kohatsooling mwasmopende yo kaka nceza nango neti mwa parc moko alor réunio na bango eza ke camere akoti prison ai amere ntango akokende tribunal akoya kobimisa mama ya makambo mama ya makambo na sense nini batransactio nyonso oyo camere baza koincrimine nango camere aza mpe na badossier na kati ya batransactio wana oyo felix aza implike personnellemen c'est-àdire isemblerai que felix mpe azaki kolia lart na camere e camere aza na bapreuve wana sikoyo eloko nini ekosalema camere soki alakisi bapreuve qe mponeti bacope mosusu nde balobi ezalaki soki camere azwi kopi ya 100ili0 akoyebisa felix eza 50i0li0 ntango bakofuta ye 5 0ili0 wana ba e aye bakaboli na felix 255 e batransactio nyonso nde bambongo ezalki kokende na bakomte na bakenya ndenge ezalki kokende na ba ethiopie na badoubai batransactio nyonso aza nango na bapreve na ba, na ba ba, so na ba oyo ezolakisaki mbongo ekendaki esika boye esika boye e felix atushaki kombien etu sikoy camere soki atestifye soki apesi témognage na ye na tribunal ndenge moko kaka tribunal ebengisaki camere tribunale mpe ekoki kobengisa felix soki tribunal ebengisi felix eke felix asololi malamu te bakokanga ye sikoy humiliatio nde ebandi wana ntango bakokanga felix bandeko na nga bino moko e boyebi situation oy tozal nango na congo udps eza dej dnc na epeire de mort total mama mart esika aza mpena bato na ye nungunongu ezali famile ya chisekedi bazo blame chsekedi m ye moto abomaki tata na ye eh, bankombo ya bato ebele eza sité ba christian chisekedi baroselin bona boetusa na kati ya bamakambo mosusu alors euh, maka mbu oyo ezama mbu ya minene ya minene nepona ki nukuku Félix. au moment où nous parlons bas america basu linga basuunga à états-unis donc basi basala qui appelle la barre sortit sans la barre basunga états-unis le 11 avril au peut-être avant la habiter Soit disant que pour la corona alors que corona la kumwana e bumi na ngubatsuki

boya koto sa sama tribunal Felix a me la wapi a ko wapi donc makamo oyo bo bo kamote ba men de baleka la oh, non, salemi, bo bodon, ba bana ko lela o no sale ba comédie e kozalaya makasi et comme Felix a lingaki état de droit a ko bando bandoki oyo balor bazosalaye ko monter par ba kamere. parce que binomoro boye bi kamere, aza asa c'est un traître oyo ezali opportunité na bango mpo bakweisa félix na panzi eloko oyo mpo babengi nga ba na états-unis bapesi nga yango naza nga mposa kosala babose te obie nini soki ndenge nini soi ndengeini ja pas besoin de sala soki, sa. soki nalobi yango ezaparcee eza informatio oyo bapesi nga nakomi yango batangi bankombo ya ba... ya baprocureur générale adler bety kayeye kisula don batangi nkombo ya bato ebele oyo baza na kati ya makambo oyo e nani lisusu camere aza na soki 10 mili0 soki ya bacontenere moko boye ezalaki ya bakisi batangi bankombo ya bana ya soki bajibe na kati dn vriment makambo yango eza minene ya minene ya minene ekamere ndenge aza wana akolivrer félix donc c'es afait sa lidée bakangi camere camere va livre félix maiseno félix et-ce akotika bakanga ye parceke so basambisi ye bakokanga ye soki aboyi bakanga ye donc ilfo ayindisa kabila na bato na ye ya fcc dan tousa baza blanshi bavandi bazozela sikoyo soki felix akangami nani akozwa motó ya mboka ekozala bongo ntambwe mwamba nalandaki na bainformatio azobengisa dejà soki euh, nini congrès don congrès wana soki eza mpona apesa bato briefing ya makambo oyo ndenge bazobongisa ngai e na bino toyebi te don eloko nalingaki vrimn natalesa biso aw ezake vrimnt lheure e grave L'heure est vraiment grave. Euh, Bino Soki Eza Lokuta, gloire à Dieu. Sokeza ya solo, Bino borosala Peuple Nini, peuple, bogotika, Felix, Bazoye Félix, Basakananaye Bakangaye allez pouvoir raison à Patambo Mwamba, ou bien Telema parcee likambo oyo eza likambo moko très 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 grave bózwango ala légere te mpo camerety andimi akende ba prison wana ezali ayebi oyo bango baprometre ye ke soki asololi alivrele bango félix parceqe soki ye bakange na makambo ya ba10 mili ba 15 mili0 kroyez-mwi s mala sans cameléon donc dejà asi aimplike félix na kati ya babétise oyo Félix, tu l'obain a yomu lankama, tu l'obain a yomu lankama, biso ba kombantaba. Maintenant, tu es en danger. Les gens racontent que Ozana corona, alors que Ozana corona te, je pense auza stressé. Donc stress, Ezalimakasi na côté à Félix, Mama marthe nenge moko. Ma. So qui bato n'ayez pas foutardabamute, ceux qui En tout cas, des bondades ali total. Né na lobby ba américain, bazo bongama ba bima ba to bususu ba bamboka msusu bazulu ka bima soi disant bazoki ma coronavirus alors que na congo coronavirus est bomé na okuto ba to ebélé penzate donc esa euh, information na suit vraiment à dernière minute na zaki mutuna ngana na sala émission nanga nga ya ndenge msusu donc euh, maka mongo alors na zaki obligé d'a relayer euh, information yo donc euh, vraiment euh, c'est le maréchal de congo yeli ye baoba baoba koboya ba koboya en tout cas j'espère que makila ekotanga ya dangereté na mboka na biso et que Félix il va trouver une solution pona ba humilier yété parce que humiliation oyo oh, ba linga ba sala ye e maman na humiliation parce que vraiment ekozala soni na pasi parcee mboka nini ekoyamba ye parcee kongo na minite oyo tozoloba makambo ya vaccin bato bayini biso parceqe tondimi tozala bakobai ya bamultinationale euh, oyo bauti na betajuni, ba états-unis ba chine ba canada koya komeka ba, nini bavaccin na bango na bakongole oyo baza kutu na corona te parcee corona chenou eza kutu te Corona et Panabiso ezate. La preuve, mouta li bosso azalaki nango, tilelo ti lelo, bazo pour ko déterminer determiné teso ki azalaki n'obi azalaki nango te. Alors, binomogobo la suite, le deuxième, le troisième, le, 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 le quatrième individu o azalango, ba En tout cas, bref, message nazaki n'ango ya qu'ebisa bino yango wana. Félix nde eza moto moto moto. Félix azali au point yako krake. esgens veulent en finir avec félix kabila automatiquement il est derrière toutça parce que c'est lui nde moto aza kolukasala eloko oyo parce que soki tambwe mwamba azwi pouvoir bana kongo boyebaraqe donc pouvoir ezongi nango lisusu na maboko a batintin donc avous de décider c'est-à-dire ànous moi j'ai fait ma part bapesinga information na relayé je pouvais dormir sur ça je pouvais m'asseoir sur ça mais je pensai que bon esa information moi je veux relayer àvienne que pourra parce que congo eza ya es biso nyonso ingueta seseseqo -se ludikuikilou et covidete maréchal ne congo out